Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko. Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura. À vous tous, merci à ma vraie vraie Kem Gloria, votre méga star de la presse congolaise. Je vous dis merci. Je vous aime vraiment pour votre soutien. Je dis merci à tout le monde. Oyo basoutenaki nga. Nathan Lukambokola, je dis merci à vous. Dieu a fait grâce que je suis en vie. Lelo, le 12 décembre 2017. Merci à vous tous. Joyeux anniversaire à toi. Ya Dada Ngwabana. Joyeux anniversaire. Ça se fait un an de plus. Là, tu es. Ya Dada, joyeux anniversaire de la part de Megastar. Merci aussi à Ya Willy Mouché, le véritable code. Jojo Ngonda Email, la terre avantageuse. Merci aussi à Gauthier Mascotte, l'homme ingénieur de banque. Merci à toi. Ya Jolie Moussunga, grand prêtre mère, je te salue. Malolo Lorissa congolaise, Mamé Miline Zemba, tous Pépé Lambetelo, Ya Alain Dian, le roi de Chicago, Ya Alain Dinamo, merci à toi, merci Mélé de la caméra. Franck Stema, ya Jannick Kiazola, je te salue là, tu es de vrai nyonso, ya Gloria Olang Diezola. Limbisanga yaya nayebi kozalaki na kati ya mabele, oza na mabele. Papa akei, nakomelaki yo, Nzambe alingi tokutana te par rapport makambo ekomela nga, mais Dieu a fait grâce, je suis en vie. Topambolaka bajaloux na biso comme on dit maestro. Ozana, félicitations à toi maestro. Merci aussi à Fally Ipupa. Fally Ipupa, ba artiste mpo ozalaka boye na Instagram na ye atie double face. Azo soutenir ba artiste oyo baza très poli. Fally Ipupa du Cap, babi le 14 décembre, hein, son anniversaire du Cap la merveille. Ya botoma le 14 décembre. Joyeux anniversaire à toi Fally Ipupa. Bandal se Paris, tout Bandal derrière moi, comme on dit, le même Fally, on te soutient. Joyeux anniversaire du Cap et Fanjo King, joyeux anniversaire à toi. Là, je suis dans la commune de Kinshasa, Kabambar, Wangata. Je suis venue voir une amie, une consoeur, une connaissance, une relation. Bon, bah, la personne Glolang reçoit pour vous cet après-midi. Je suis passée chez Mayele. Meilleur vœu à vous tous, joyeux Noël. Ba vrai nyonso ya méga star oyo bataka toujours na page na nga Glolang l'américain, tota na kati oyo ba la personne que je reçois pour vous cet après-midi pour faire plaisir na bafan na ye, pourquoi pas aussi à groupe Onye Musique Maison Mère, Masse de Jiman Pata. Joyeuse bonne fête de fin de l'année, maman Pat, maman Pata, Kofi Olomide, là tu es bambi ekoyinda caractère quoi. Concert en eza concert de l'année 2010 clôturé biso 2017. C'est parti, on se retrouve. Ça va? Bonjour. Salut, bienvenue. Merci. Toujours belle, hein, toujours calme. Et toi aussi, hein, maman. Bien habillée, bien maquillée. Merci. Écoute de moi, Josiane, maman Mondele, elle est sur Kinshasa. Josiane, comment vous allez? Ça va, merci Gloria, ça va. Avant de commencer, un mot à dire, notre soir, bah, frère, j'ai dit merci à toi, Chantal et Maman Paradis. Hein. Cha, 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 Chantal et Maman Paradis. Yo, yebi, bah, frère, bon, ah, Josiane Mondele, je vois, tout bête, nous, Josiane Mondele, on fait les lois, les lois. Gloria, merci, namoni yo talanga, tu vois. C'est l'amour, bah, tu vois, yo talanga, non, moi, après, amour, amour, amour. Et en plus, on a déjà na musika vers bino, donc, yango, vraiment, tu déplacé, ya, Gloria, yebi, ke, Josiane, aza na, en amour, non, alingako. Ça va? Kinikano, ça fait une semaine et demie, naza à Kin, et eleka bien, nayaki mama mama matanga, namoni famille, après etikali oyo etikaki nga moko, namona mpe bino bato mosusu, donc libanda, voilà, Kinikano. Josiane, tomoni dernièrement awa Josiane ayaki jour oyo obengi nga, mais on n'a pas compris, on a vu des images moko boye, c'est comme si toi-même tu as publié, ozolela babi comment ozolela mama akufi, mama akufa, oye kotala mama, mais ozokanga bafoto. Ça arrivé comment? Bamosusu bafingi yo, les gens ont critiqué. Donc toyeba lelo, Josiane, okendaki kosala nini na cimetière ya mama? Okendaki kotia pierre tombale, okendaki korendre mama visite, okendaki kolakisa biso bafoto ke ozalaki na mama oyo atika biso déjà mpe ya son âme? Merci Gloria. Nayaki déjà d'abord mpona tomba mama esalama, grand frère na nga azalaki a moto asala makambo nyonso na famille a, donc Ah, ozala na famille? Ouais, et après nga depuis là namona mama te, ndayaki déjà, nayaki obligé namona mama. Omona tomba mama. Namona tomba mama, après nakuta mpe komona mpe famille na nga, eza très important, moto abotanga atikanga akufi. Ça fait combien de temps? Mère akufi na 2013, mais depuis tokabwana c'était 2007. Depuis nazalaki na, donc depuis nakenda quoi, donc nazalaki na communication ya mama, tozola tout le temps. Et aye kozwa malade na 2010, pendant 3 ans azalaki malade. Nde nakende na cimetière ya Métropole, nakende te mpo nakanga photo. Nazwa mpe telefone na nga te, oyo nakanga ye photo. Nazwa temps okanga photo te parce que oyo nakendelaki plus cher que tout na vie na nga. Nazwa temps okanga photo te, mais naoyebaki nakendaki na parmi ba bacollègue na bino ya travail, tozalaki na Cynthia Kapache na bato mosusu na Delix TV par rapport à site na nga. Là ezalaki ke namona mama na nga, na honore mama na nga, parce que mama na nga mpe azalaki moto ya bato. Mère na nga ayebanaki. Si mama na nga bayemba vraiment presque trop, azalaki papa, papa Lutumba, compositeur banzembo ebele, Lwambo ayemba, bayenda oyembela. Mère na nga ayebanaki déjà place tozalaki na Métropole na. Soki azalaki vraiment motu oyo ayebanaki mpe te, je pense pas ke bakote wana. Mais lelo eza mpasi koperdre motu moko boye na vie, être cher, donc ça fait trop mal au cœur. Yango nazalaki naza a, donc but na ngai, en fait but na ngai liboso ezalaki mama. Après nga mpe na moto ya bato. Gloire, yo oyebi, yo méga star, biso olanda ko na poto, mais ti odéplace oyo otalanga, oyebi pourquoi otala Josiane. So nayaki nanga motu moko boye mpe ya kombo te, elo mo mpe nayebani te, okoka oya te. Eza presque bato baoya, bayebi ke Josiane abakisa un plus, oyebi Chantal Bola. Maman Paradis. C'est ça. Josiane Mondele, pourquoi Josiane Mondele? Josiane Mondele, Josiane Mondele, Mama Mondele. Pourquoi Josiane Mondele? Parce que ozalaka na mondele, otozalaka kombo eglate te bano kombo euta no wapi, sukisa kombo wana? Merci Glo, poser nga question bien et bien. En fait, Josiane Mondele eza ba surnom, kombo bapesanga yango depuis Angola. Ya na vie na nga mo aza na Brésil, nabosani kombo, azalaki camarade ya Testament. Testament azalaki banda koboka pa ma Monique mo ba l'époque onoki bokende mo baambiance. Wana Angola. Eh, na Angola nde bapesanga kombo wana Josiane Mondele, parce que l'époque nazalaki pembe ya jaune ya jaune, nde bapesanga kombo ya Josiane Mondele. Mais après etikala oyeka mpe obwakela nga bakombo wana Josiane Mondele, etikala mpe bongo. Eza teke mpo na bala mondele, non, mpo bato bakonfondaki na mosu na bala mondele. Mama Mondele. Te, ma mondele moto opesanga ma mondele ye Chantal siko abenganga zo zo mondele jusqu'au ma mondele, tu vois. Etikala kombo, mais eza te ke kombo moko bapesi mpo na nini te, non, eza kombo nazongo déjà depuis longtemps. Josiane, on dirait oye mpe kina baproblème margi ndeko no ozali mado ozobenganga tout le temps, mais Josiane oye awa eza bato mosusu bazokanela yo parce que oye batrafic d'influence, kobeta moto, kosi okutana moto na même ligne, bilo mwa bongo. De gens, ils ont interprété ke oye kine mpo luka baproblème, bato bayebi yo ku te, yo tiaka bango ka. Oza sûr ke bato wana bayebi nga te? Nde bato bazoloba ngai. Non, mais nga nalingi na bana public boye, public ekoloba nango, c'est pas grave. Bato wana bayebi nga nayaki na même ligne. En fait, na même ligne, c'était un truc oyo ezalaki vite fait par rapport ke nakenda kotika biloko, nakuta na motu natipese biloko. Wana même ligne. Na même ligne. Et à grande surprise, natemi naozela motu, nabenga telefone, namoni baobima. E bato baobima, bato ngai vraiment na bango oyo nalukaka, parce que nalukaki ntina nazali na poto par rapport makambo mosusu. Gloria, ngai nasala makambo mosusu, tosolaa bien depuis poto. Oyebi Gloria, yo awa moto abateki ayebi yo te, mais bafingako pourquoi? Tout le temps bazwa ntango ofingo chaque jour, mais nakwa mo baignorance ke bango nde baya badanger, basupérieur, bayebi bato te, mais bayebi bato. Soki ngai nazwaki temps na nga José natemisa fiane, eza par rapport ke afingaka trop, afingaka trop, alobaka trop, azala danger, azalaka bien. Mais komoni mpe jour yango namonaki naoki mabe, namoni fi mwa molai, babouton, bakoto, batache ya pembe, nao comprendre te, babinasi ya mwa mwa monene, se mon dirait aza na zemi lokola jo ntango lokola bani mibali balaki trois filles. Moi, je te jure sur ma mère, kani naye natoma mama na nga, nayaki bitumba te, mais komona fie, nayaki na badéodorant na kati, nayaki na besoin nabimisa mpona pompe. Toyaki na Nino, oyebi Nino? Nino Mavemba. Nino Mavemba apanzaki nga montre na ngai, nazokaki. Nino mutaka ngai, ngai alingaki te nasala bamerde wana tema, nasalaki paga ya liboma. Bashege baye babi botika ye, botika ekoma ndeti entre Nino na bashege, ekoma mwa problème. Moi, je te dis la vérité, eza vrai, natikaki yango te. Mais soki nazalaki vraiment ya coïncidence ya ofilme, ntango ofilme ngai na filme, mais na temps ezwamaki te, opportunité epesamaki te, mpo akimaki mpe rapide na voiture. Sere wana monene aprotege, bakoti na voiture, bakei, mais ayebi nga. Sere moko boye Madelena aleka loba deba, sere mwa mwa lesbienne de motu esala ata baki aza na mbongo ebele. Mais komona sere ndenge azali na nsima na ye, je pense pas que sere wana aza na mbongo. Namoni sere wana asali te, namoni mpe na bato bazalaki na ye. Vraiment, je suis désolé, nayaki makambo mosusu, mais nabe na bango eya na émission mona tosala na Kapache. Nayebisi ye ngai naye makambo ya rando esili te, natiki kofinga babétise, parce que na ntango nalamuka naloba trop bétise. Mais lelo natiki kofinga betise, mais rendre aussi. Babi yo makasi te ya ba mama na bango. Ya ba mama na bango. Natiki. Eh, natiki mais isifi naloba na oloba omoni na oloba Gloria Megastar babake ya ye moma bato mosusu bande kosala ignorance ke bayebi yo te, bayebi yo te. Ye moma bato baosala ignorance ke ayebi yo te, mais moto wana ayebi Gloria. Gloria aza nani? Moi, je te dis la vérité, eza na couple, couple oyo bazalaka bacouple basongisongi. Même nga ta nazala na Paris. Couple basongisongi komona na internet, couple basongisongi. Oui, couple basongisongi, basalaka caméra, mwasi na mobali bauta bauta pa mwa fi wa otika motakala mpo eza fi moko to otika motakala ya 2 jours. Namoni bafoto batindeli nga, alongola ye mpe sexe moko ya bien te, ya saleté. Fi moko boye siko bango bauta na site wana mpe site wana mpe yo mpo oyebi Gloria, site wana mpe nga fi wana mpe ya momani nga Patrick Kevina oyeba makambo so eto eto eto. Bakakuba basongisongi. Bacouple ya mibale baa basongisongi. Ye momo nalamuka na finga bango, nakoma commentaire mais basalelanga liste. Gloria, moi je te dis la vérité, chaque commentaire bayaka sans na si barépondre nga, bafinga nga, chaque likambo bayaka korépondre nga. Pourquoi bayebi nga te? Mpo ani lelo bato baokomela nga na privé na banimero na banini, bato na Facebook ayebi yo te, mabole ayebi yo te, mais mabole ayebi te ti yo okomela ngo oza nani, ti azwi statut mo batie basaleli mwa nini, bakomeli na français, atiaki ya une fille chroniqueuse qui vient d'Europe nani nanananana. Non, moi je te dis, la fille, elle ayebi nga très bien. Asala semblant, asala semblant parce que asala semblant na mutu nyonso, eza kaka nga te, parce que moi je suis rien. Même yo Gloria, yo oyebi, asala semblant na yo, asala ignorance na yo ke soit disant yo nde oyebi ye, ayebi yo te. Solo mona yo ka Josiane, moi je parle pas mama bato malingaka nayeba soit disant basengaka soki la fille tu parles okutani so na même ligne, asengaka soki 100 $, basenga bakangaka ye, ozosolola, opesaki soki 50, soki nini. Gloria. Après banana nde soki osala mabe mpo ozali na mbongo, apesi ozalaki na 50, asengaki yo 100 $. Moi je te dis, Gloria, sur vérité, Chacha Dokolo témoin, natie Chacha Dokolo témoin, jour nakenda kosala mandat, Chacha Dokolo témoin. La fille, on était bien avant. Ntango auti okota prison, mama Marie Misam ayebisanga aza na besoin mbongo, bebe s'il te plaît, naa na besoin 100 $. Natili ye 50 $. Jour naota mbongo wana, naki na ndako ya Chacha, natindeli code. Chacha ayebisinga: "Josiane, mpo na nini otindela fille oyo mbongo? Nalinga fille oyo te." Nayebisi Chacha: "Non, naotindeli parce que asolidanga bi." "Non, non, non, fille afingaka, aloba boye, abenga bi tasinga nga 100 $, mais naopesi 50 $." Nayaki na nga na mbongo na nga, mais nazwi 50 $ te. Le même jour natili ye mbongo, lelo mais fille ana peta bacâble. Mpo na nini natili 50 $? Banda ofinga nga, place nga ne rancune ebanda yango wana. So azwa mbongo na nga te, osala émission ata na telefone, obengi Chacha, obi Chacha Dokolo, nayeba soki José natiaka ata 50 $, fille na alia yango obi alia te. Soki alia mbongo na nga te, Nzambe na likolo dosambelaka oyo akrea nga na yo aomona biso. So naokosele makambo apasi ya ignorance, ayebi nga te na bato baotala biso, bafani na ye na bafani na ye obi bovanda bonza ofinga na sa bacommentaire na sa bapage. Boza bazoba, boza bazoba, boza bazoba. Naoyebi biso Megastar, soki fille oyo alia 50 $ na nga te, Nzambe na likolo aomona. Oyebani na bino, oza na bino barelation? Relation avant kala. Ayebi pourquoi asala semblant te, asala ignorance te. Bafani na ye na oninga, nayebisa bino, bokoteli bofinga nga mpo boza bazoba, boza bazoba. Likambo asala nga, peut-être asali mpe nga mpe moto ya liboso te, nakota ata mosusu dixième mpe centième, nayebi mpe te. Donc c'est loin, c'est loin, c'est loin. Yango moni nga na ye ekola te, tu vois, na makambo ya Werrason en plus ekola esu te. Tous les musiciens wakofinga kaka baFabregas, baFally Ipupa, kokola te mpo motu moko amona eleki bino na kini, non. Mais eloko moko mpe bato bakoloba babe nzere obimona nzere nde mona Wera liboso barando mosuku moko okota toyeba no lelo mpo oza mpe na poto te. Makambo eka na poto na biso oyebi yango ya bave Golf Kizola, bamakolinki, nayebi te so tu es au courant de ça. Tant que oyo babe omimonaka lokwa mona Wera liboso, tokoloba no ndeni makambo? Nayebi ma, merci Gloire. Nayebi makambo nyonso eleka entre, en fait eza ADT songisongi. Non. Soki alobaki basali babilo mo Golf azalaka na sida, je pas quand il y a ADT akomeli yangaka ntango nazwa problème. Nga na olobeli oyo moko, soki oza vraiment vrai mwana Werrason, soki molingaka Wera, oza mwana maison mère, okokoma na coin moko boye te, ozwi ofinga neti Golf bien, koma na coin moko nafinga ADT. Omoni ngai, ngai naza mwana ya Werrason, mais na coin moko nakofinga jamais ADT, nakofinga jamais Golf. Natie kaka bongo mpo tokata masolo, mais en fait masolo oyo Eza trop mulayi mais ma Claudine aza notre sœur ya you Clinton aza sœur na biso Golf Kizola nga kenda tout le temps nazalaka na ACK chez Golf Kizola au passe tous les fans bakutana. ACK ezali ensemble de Kisesu? Non, eza ensemble de Kisesu te, eza restaurant ya Golf Kizola asala ngo pona tous les fans ya Werrason bakutana wana po Gloria nga na suis vérité ya na ba restaurant mosusu na Paris nakota te na banga olia eloko ya motu mais soki nayebi ke nake pa Golf Kizola na na facilité ya olia facilité ya oza tranquille. Tu vois, eza place tonde kokutana. Mais kokabwana na ça fait bon, maison mère ekenda bongo mais bakabwani te Gloria. Moi je te dis la vérité, ADT ADT c'est grand frère à moi. Na solani tout le temps, Golf ya biso, ma Claudine aza ba Patou Kapangala, ba Anto Maître Chabert, ba Mobola de Kabinda, Onema Onemaskin. Donc en fait, ba Freddy Matete. Donc toza bana Wenge. Toza bana maison mère wana ba vie oyo banoki bana maison mère ya solo. Donc eloko moko ekaboli eza te, quelque soit ya des hauts ya des bas, mais toza kaka bana papa. Toza kaka bana papa. Josiane, ça fait qu'aujourd'hui tu vois likambo ebimi kaka moto fo epela mpasi bogérant entre bino tant que oza moko ya mwana ya Werrason, ça dérange pas eloko moko ezalaka na nkuku fo ebima bayeba makambo ya sida Golf Kizola alobi makambo alobaki wana bilo mwa bon. Pour toi là, ça te fait quoi bilo mwa bon? Merci Gloria. Ngai nayebi makambo nyonso tu mais nayebi ko se baser nango te, tu vois. Nayebi au début makambo, nayebi sukisa makambo. Mais en fait nalingi ko se baser na makambo oyo te. Pourquoi nalingi ko se baser nango te? Parce que so na se baser nango eza bato mosusu baza wana aza mwasi, aza na compte ya faux, afungoli compte ya faux, compte ya faux na ye kaka po aza ami na yo po afingaka yo mpona makambo oyo. Tu vois, ngai nalingi ko se baser nango te mais nayebi sukisa makambo. Mais ngai eloko na oloba kaka ma Claudine Kinwa, Golf Kizola, AD3 baza famille. Donc ça sert à rien do tobenda na maison mère pe tambola boye mais toza na biso famille. Moi je te dis makambo nyonso ndenge eleka. Sœur na nga nani Astrid Mambwe naza na Suisse. Bango so vraiment bako se baser bango nde ba mikolo ba yebi makambo oyo bako se baser nango. Na président Eric bango bako se baser nango mais biso neti nga boye nga na nanga mwana papa. Na pe fan te Gloire, moi je te dis la vérité, je suis pas fan. Ozala nani pa Wera po na Paris kuna ekomaka so likambo ebimi kaka boye likambo moke Josane oza wapi awa e papa na Wera basimbi ye toyeba nono na Paris kuna ozala nani pa Wera? Nga na mona papa. Osolaka na papa, osolaka mpe na mama. Eh, nga na sola ma Sylvie wana mère. C'est ma maman chérie, mo tanga mona convocation abi non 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 nabengi. Non, convocation. Eh, batindela nga convocation nabengi maman maman abi non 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 convocation maman na benga papa abi non. Non naza nango kasongo soki général kasongo. Ba minga déjà na loin, tu vois. Nga naza vraiment mwana papa na fan te. En plus ba bêtises oyo eleka, je pense pas que ma Sylvie esanga Josiane eleka pour finga bato. Ma Sylvie apesanga ka conseil. Nyonso nasalaka regretter nango yaka après. Non, bosala boye te, bosala boye te, bosala boye te mais nasala yango. Moi je te dis Gloria, nga naza ma mwana papa. Donc moni Wera, so oluki Sankara lobi un jour ozwi Sankara na invité Sankara, simbisa micro tuna esanga. Sankara oyebi soki Josiane na mwana papa. Aza vraiment pire petit ya vie na ye. Donc soki qu'il soit problème, to toza na Nino, Nino abengi Sankara, Sankara yebi soki yebi Josiane te. Josiane soki abi obunda obunda. Josiane soki abi osala dégâts, osala dégâts. Eza kwa service Chantal Bola. Mais babi nde kuluna, babi yo fimo loyenge, fimo mosala bien te. Bala ba vino mona bangola bientôt leka, bango bisa ba bilo na ngolo leka ba vimo ya mabe makasi bango tio lelo bosambwe. Mo tiaka monoko ko mona na poto. Non, mutu aza nango aza te. Peut-être mutu aloba bongo eza na ka poko aloba ba bilobela. Mais nayebi ke mutu akoba bango aza kaka moko. So alobi na sa commentaire nayebi aza pe kaka moko. Moko wana pe ye pe aluka tellement nayebi te moni na vie o. Ngai na Gloria, moi je te dis crois ngai makambo nyonso to eleka mutu akofingo ayebi yo. So mutu afingi yo ayebi yo te, aza mutu bozalaka ne pembe na kimio mais ayebi yo. Akofingo makambo oyo alobaka bêtise. Ngai na na vie mwa mabe naleka na Angola te. Ozalaka tiel, ozalaka fimo, ozalaka tiel, ozalaka ndumba, toloba ozalaka ndumba. Namoni ba commentaire, ozalaka famille takalisme. Famille takalisme eza fimo oyaki na ndako na nga. Aza likangu ya famille takalisme. Yo luka. Te na poto. Eza fimo ba uta aza likangu ya Gogan. Ya famille takalisme ayaki shenga ke nga naza ndeko na ye na tika kofinga ko famille takalisme. Ke ya yebi nga na banda obima na boîte. Angola ozalaka tiel, ozalaka bazo kodona ba babenga oni ba 5000 kwanza yo kozalaka ba sera ba 2000 kwanza. Jamais. Ba ko ba mama Monique wana. Jamais ma Monique, na oloba ma Monique otalanga. So ma Monique amona nga na Monique na obima. Babi kote ba ma Monique. Te kote ba ma Monique te po kote ba ma Monique ma. Restaurant na ye wana te kote na ye wana kote ezaka mwa barbecue moloka ma Monique. Yo sikoyo ko rode wana. Ezali sikoyo na expliquer yo. Na kota chez Temba. Chez Temba? Te nga kutu chez Temba tango ebimi nga azali deja na poto. Moi je kota chez Temba. Non, zana yebiso. Na obomba te mutu alobi yango aza likango ya Gogan. Eza fille moko ya molayi, aza bien te. Donc alela Gogan mabe vie na ye banda akenda poto na pe akomi kini te. Aosala pe eloko te, akoki pe obengisa ndeko ne na Angola te. Eza fille moko boye akosela pe moninga zemi, vie moko zemi, vie yango pe ayebani na Angola, vie na biso ba mbongo ebele. Aka na ba mbongo ebele, fille yango akosa zemi, nga na bomba ye chez nga avant ya poto. Fille yango aya koluka nga ntango ya Gogan. Ah fille moko azali na sisi te na ofule te po Gogan abima. Te aza journaliste te, fille moko ya mabe makasi, ya mabe vraiment so moni elongi mabe makasi banda mokili esalama. Moi je te dis oyo ayebi vie na nga ma Monique so nakenda ma Monique, ma Monique aza, ma Monique asutena Wera Gloria. Ma Monique na Luanda je te salue. Soki nga ma Monique amona nga na place wana aobima, ma Monique c'est ma maman. Aza camarade ya mama ya biso. Biso banda oya omela ti boye eh bobima abengani biso. Nga sikoyo mwasi ya mindele na ndimi po na na mwasi. Babi mindele te mondele moko nde ozua mais ba ndumba nde osala Te nga mwasi nga mwasi ya mindele vraiment depuis Angola. Mwasi ya mindele depuis Angola nasali trop nake ba Bresil nasimba mbongo nasali tout na vie. Bresil copa drogue. Te mais nasimbeli yango mbongo te. Ondimi oteka drogue. Te nasimbeli yango mbongo po nazalaka na mbongo ti naya boye naza na mbongo ebele Gloria nga dejà na ba Angola nao tanga dejà ba 30 mille moi je te dis la verite omoni façon na nga j'ai une famille na s'occupa na famille nakosa delire oyo naosala mais en dehors j'ai une vie privée ya bien koleka ya bien en plus tolandaka te bato baokoma na se wana soki tobelisi bango maboma ouais obelisa mpe bato maboma ebele gloria oyebaka bato mosusu babengi baolela ya dada ngwa bana yebisa fi wana gloria atika atika famille takalisme tranquille atraumatise ye olelisa bato yo oyebi te babelgique ebenga nga nayebi navandi na vie na nga dada ngwa bana appel ebengi gloria osali boye mutu deux jours moto alala te olela oluka yo amodire yo soki oyebi te. Moi je amodire nga ntango akenda osimba kisi na yango na ili omona glo olangi azalaka te. Eh, akenda osimba na ili yako ouais nga nayebi bato baosala makambo wana mais en fait gloria yo oyebi oyo eza mpona nanaki makambo mosusu so nemi natumba na okeki Paris na otumba na Paris Paris na na basite ebele oyo baproposanga na travailler nazwa attente nazwa micro na travailler na bango. Moi je te dis la vérité, il y a plein de sites gloria so nemi natumba na otumba mais eloko ndenge naloba eza nini omoni couple oyo bazalaki couple couple basongisongi couple basongisongi asalaka na site ya mwasi ne mobali asalaka na site ya mwasi mwasi sikoyo leki nde moto alinga sikoyo abranche leki mpo bango mibale nano ayeba te sens na bango couple basongisongi na oyo ya mamutu monene ya mabundi na ye bebe santé eh, bebe santé ya mabunda ebele nayeba te so avandi mpo namona deja abenga sere na ngeti bakika eh. Oyo igeti bakika Josiane wana afingi nga na ba commentaire wana abimo bebe santé to bebe santé oyo munene vraiment fille mwa munene atuka boye azala mwa libumu boye nayebaki te so ya pede ou bien ezala ni po famille wana na mwa deja bango nyonso. Moi je te dis Gloria na ye parking awa namoni nani ya un moment bazwa caméra baki na coin moko boye asali émission abimi batambolaka te à part même ligne tozali namonaki na même ligne babi kwani yango wana kwango mpe na loki na ntina avanda poto wana yaka na loki oluka yango wana nga na loki oluka ebi après lisoki akende otinda so mobali nde mbongo mbongo babi nanga kenda na western union mo babi nanga so omonaki ebongo akenda otika mbongo bayebisa nga mpenza bongo babi soit aki otika mbongo baki obeta matolo mpa motu moko boye. Gloria je te dis il y a plein de trucs on peut parler tout de suite tosisa yango te so nemema lotumba na otumba tosisa yango te. Tosisa yango te mais Josiane esalaka ndeni komona ke misia moko boye avandi fille moko boye azofinga misia moko wana 20 ans de carrière misia moko lokwa Wera lokwa Fally oyo anniversaire eza le 14 toprofite tosouhaite joyeux anniversaire le 14 décembre anniversaire ya Fally mpo salaka ndeni bovandi omona fille moko boye fille moko boye tobenge bebe bebe wana oyo na nani na synonyme ya bebe eza idiote idiote fille moko avandi idiot idiote avandi aofinga azofinga misia moko lokwa Wera par exemple elobaki nde miso nzela ntango otala TV ovandi otala baofinga ça te dit quoi? Merci Gloria yo na to oloba yango mpe Gloria omoni pourquoi yo obike bafinga nga naza boye fi moko boye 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 Gloria omoni mutu mosusu aza na sensi ya kofinga mutu yo répondre ye te sikoyo José naa na capacité wana ndeti nga naa na nga na capacité nalamuki na nga ntongo na brosse même pas na sokoli mpe mino te na te sikoyo bêtise oyo naomona mutu moko azofinga bastar ayi nalamuki fo nafinga eti sikoyo ntango na répondre bien moko mo répondre na se donc bamobeta nani ti ntango dodamuka ntongo dofinga pourquoi dofinga Gloria. En fait Gloria pourquoi ba benga moto ya liboma? Gloria na lamuki na tongo na mona betise Gloria yo osali yango te. Nazo oblige na finga ye. Nazo oblige na loba na ye yo okoki koloba na ye te Gloria. Yo oza na temps ofinga makambo wana te. Ye alingi olongwa bilamba osala betise. Taka fille moko ya mulayi Gloria na moni fille na mulayi aleki na yo na mulayi. Aleki ngai pe aza mukolo na ngai aza mukolo pe ma mukolo. Betise oyo asala na internet eza nini? Yo bima mwana mabe, yo bima ndumba, yo bima bima oyo bango baosala eza nini? O comprendre? Eza nini? Il faut biso beti ngai boye. Il faut nalamuka. Oyebi Chantal Bola alamuka bi mais akoki te. Akoki te. Ngai ya moment ya dada, ya dada José ngai ya dada ngo bana non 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 ya dada. Esimba te. Nazala na papa Hervé. Eh. Mais eleka te. Na na wera nga mwana papa na ekeleka te. Après film moko bike nini oyebi nga te. Ayebi nga Gloria. Ovandaka wana ekiri bosala na poto wana kaka ya kofinga na Chantal Ebola mama paradis so bakatani yo okatani eza ekiri ni bosala ya kofinga ya bamama kaka nde emonaka mpasi nangi nayebaka nde yango wana te eza ya kofinga bamama te. Merci Gloria. Tozalaki na eloko moko boye sere na so déjà Chantal azalaki mosala oyo osala yango Chantal asala na Paris e nga c'est ma sœur lumière sœur na nga petit na nga Josine bozala na tosala eloko moko boye mais nga namuka na ntongo na finga eza ba acte yango na biso na répéter quand même chose eza ke acte ba bêtise mosusu eleka Gloria. Jamais na namuki boye Gloria na fingi oyo lamuki na ntongo na fingo bato mosusu tofinga bango toye comprendre lelo baye comprendre ke place na bango eza na lifelo naoke na enfer non sani il faut nabima place oyo, il faut nalongwa na place oyo. Gloria tosala eloko mpona kofinga bato mais tosala eloko mpona kocontredire babuzoba sikoyo mpo ye aza moto ya buzoba nga mpe nakoti na buzoba ni mais sikoyo nga nakoti buzoba na ele fimbu donc na mokatongo na fingi mais babêtise ese esila. En fait même ya Chantal so olandi bavideo nyonso Chantal akoma kosala akoma kolinga aboya babêtise moni bêtise ememela ye eloko te mais kofinga esila te rando esila te même na émission mona te kosala nabaki kofinga ekesila te etaki yo osala bêtise bolakisi mpe bêtise nde eza biloko na regrette kaka pourquoi nazwaki filmage te na même ligne. Moi je te dis la vérité. Ozalaki na makasi. Naki sie parce que nayaki na babiloko mpe nakoka obeti na misu misu ekufi ye nakokoti mpe lomo à part babiloko no ya edivie edingo eloko te mpo akimaki. Naki vraiment sire, naki sire, naki vraiment sire makasi mais Nino ayo trouble nga. Voilà, ya Jani Bakika encore grand frère on amemelaki biloko parce que nayaki kotikela moto biloko asala kota même ligne ye nde moto. Josani ozalaka mwasi ya libala obala monde mobali nalobaka ntango na makambo osalaka ozala mingi na ntongo kofinga mobali nalobaka nini yo alobaka kotia na kisi amonelaka ye po nyonso abengana ota na ndako ta mokolo moko te. Gloria nga mobali na nga so nasali bêtise to amona yango bien te. Mobali nyonso osali bêtise amona yango bien. Eh siko mobali na nga bajare ndeni fo nalamuka nalakisa oyo nga naza ye alingi nga nazala à l'aise mpo nga nazala à l'aise ndeni oyo nga naosala esala nga bien donc mpo na mobali na nga eza kano moi motu so alingi Gloria malgré baofingo Gloria atiaka maquillage mabe mais nga namoni yo te belle bien maquillée canon mais baofingo tu vois. Mais siko mobali no oyo alingi yo otala kutu te o Gloria asalaki boye Gloria asalaki boye o maquillage mabe olongi mabe o nini te olingo nga so makambo nasalaka mobali na nga amona yango kano soki nasali yango finge bamama bato bamona yango kano. Te bamama nde te. Wana ayoka akomprendre lingala te. Eh, akomprendre lingala te bamama te apres natiki bamama na soki natiki na afinga so bamama te. Eza ya so babi kotia ye na kisi babai vraiment okanga ye na kisi na niveau mobali no azalaka zoba mobali zoba kisi papa mwa mokolo ya 95 ans. Mobali na nga aza 32 ans. Moi je te dis depuis nalinga na mobali na nga azalaki na 25 ans aki na école aotanga mobali na nga aza juif aza israélien so natie na kisi c'est trop dur peut-être na obela liboma mais siko aza fan siko kifani wana peut-être eutaka na makila. Eh, mais so mpe kisi eza bien mais siko aza fan na nga makasi mobali na nga aza juif aza na 32 ans c'est un jeune. Yo mokolo na ye yo na âge te na mokoni te nga na 29 ans Gloria nga na max nakosa 29 ans na 28 ans na mars nabotama le 4 mars donc so na so mokanda na botama le 4 mars nakosa 29 ans bato bayebi ngai. Âge ya bale to âge na te âge na nga mokanda mpe eza ya se âge na nga mokanda eza vraiment c c c c c. Obaka ngunda na âge ka wana. Te naboka ngunda 15 ans mineur eh, 15 ans mineur donc na bebe vraiment na kimi kaka nde bo babebe aya na poto bébé donc na mineur na vraiment mineur na mwa moke mais âge na nga 28 ke 29 ans nakosa âge na nga te tu vois nazali na mwana abotaka moke trop jeune. Mama combien? Na na bana mibale. Mobali yango kaka. Te mobali na nga mondido botina mwana moko mwana na nga moko nabota na angolais mobali na oyo abota na nga. Papa mwana nga aza angolais, ayebi nga. Oh, babi ya shege wana ye. Aza shege te. Ye pa kote na ba commentaire ao répondre bato. Ayebi nga très bien. Aza ayebi amona nga mokie. Amona nga un bébé, azonga bébé. Bota na 13 ans. Non. Naolobaka ba commentaire, naopesa ba question, ba commentaire bato bakomaki. Ah bon? Bota na age nini? Nga mwana nga mobali aza na 12 ans. Abuta na age nini wana? 18 ans, 19 ans. Même pas. Age nini? Ah, Gloria. Bosa calcul, wana etika sikoyo point d'interrogation, bango basala calcul. Moi je te dis Gloria, na vie tolandela te ke moto oloba. Gloria, yo oswana ngo omona nga mokolo. Eza kaka façon oswa po kosimba mbongo pe. Namona ba page mo bobi bosololaka na bango mpe balobaka ke ba fille to baka na ba 20 quelque. Ba 20 quelque. Ngai te ba page bosololaka na bango. Ngai te ba page na bino. Oh bobwakaka nde bolobaka. Te Gloria, moi je te dis la vérité, donc dans 2 3 mois nakokisa 29 ans age na nga, bato bayebi bayebi baza ebele, donc nakoba notiela yango lelo bana matete baza wana bayebi, donc so na bana obete na bana Angola bayebi nga, nazalaki vraiment mwana ya mwana nga na longwe kini nazalaki ba 14 ans. Yo obandiki ndumba na Angola? Te, mais comme mwana nyonso to ayebi afo ayebi aza, aza bébé na, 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 moi je te dis la vérité, même lelo na Paris bana ba 14 ans 13 ans bayebi mibali. Yo nde mabe mpo babi yo bandaki ndumba na 14 ans na Angola, ti oke poto, ti okomona na poto lelo na kindumba na yo. Mais peut-être pe yango pe c'est bien, yango teseki nazwa lelo. Moi je te dis Gloria, yango teseki nazwa lelo, nazala tranquille, na vivre bien, na poser. Yango teseki nazwa lelo, c'est bien ça. Parce que bango babanda ngo pe kindumba ngo na oloba no lelo na poto ba osala eloko te. Bato baokoma na se ba commentaire na poto baosala eloko te Gloria. So otali bilan bato basali 30 ans na poto Gloria na anonga na se na poto naleki bango na nyonso na vitesse ya tout. Gloria, moi je te dis la vérité, na nyonso Nzambe ya dada témoin, maman paradis témoin, Chacha Dokolo témoin, Igeti baza vraiment presque yo soit trop na ye dada, benga ye dada, ye dada. José na vivre ndeni. Oyebi so c'est une fille amona tout na vie. Mbongo, voiture, banini banini elobelanga zéro. Soki bokani ya mobali no bongo bakolinga ye mobali na wana obanga te ke fimo mpe azwa mobali no mpe moleki na ba émission akangi mpe akangi mpe photo apublie soni mpo tomonaka yango ya trop mobali moko boye obetela to ta baplie siko mondele no obanga te wana motu mwa bendwa mpo guerre ozoluka eza pema mpo bazwaka fo bakika kuna. En fait nga na moi mobali na nga, mobali na nga okoki kolingi kuna délire ya boye te, olingi na délire ya boye te po ayebi ke so ameki ye te, mais mwasi wana nakokati liboko, nakati misapi, makolo, banini banini banini, nakangi ye. Après sikoyo naki kokota na prison, ye ayebi. Moi je te dis, naza sûre na nga, na confiance na nga mobali na nga. Bakisi na wana osimba ya Angola okenda nango ti France. Na besoin moi barando na nango fille oyo aza na média ayebi ke fille moko alinga mindele, fille oyo aza na média ayebi ke alinga mindele, azwa kaka akende alinga mobali na nga, eloko na koloba yango wana bakende. Joyeux anniversaire à toi, Dada Ngwabana. Joyeux anniversaire à notre artiste aussi, Fally Ipupa Dicap la merveille, le 14 décembre. Ça se fait là, tu y es. Félicitations à toi. Bah, Misako Baraboué, na page na ye, na Instagram, a posté vraiment sorti officiel album, il y a LBG Serge de Boga. Félicitations à Fally Ipupa, et Boende Zalara artiste. Félicitations aussi à Mondibu. Générique, ça va. LBG Petoki, déjà, Yebelardo. Tozela siko bapomba nuance badeplique verambo mpe déjà nazwi image ya clip oyo atindelinga oyo azo atindeli eloko mo boye, mais tozela eloko eza événement de l'année ya 2017, showbiz, concert de Koffi Olomide, invité spécial c'est Werrason. Ventone andimi aoya na ndenge asoponga verambo jona bazo esire nga na ndako glolangi vraiment bika wera kozala nazalaki mpe na Ventone na café na, pardon, on appelle ça comment, na casino abaka kozala. Sikoyo yo ozalaka mwana Ventone, toyeba mpo nga na nga na nga mpe leki, mais osoki oza mwana wera liboso, toyeba sikoyo nde oza mwana papa ozala. Te, ozala ozala te pona koloba oyo papa ozala. Papa ozala, oyo ozala, et en plus yo yebi Koffi aza parent ya Exaucé, c'est la famille, donc ma Sylvie on va ozongi nsima nde oyo Koffi aloba Exaucé, fille ya papa, dis-lui kibwisa pipa. Si, ozala ndenge na souhaité encore joyeux anniversaire à Dada Ngwabana. Le 12 oyo lelo anniversaire na ye. Ouais, joyeux anniversaire à Dada Ngwabana, umela umela yaya na nga, kende encore loin. Yo yebi kaka natiki yo makambo nyonso maboko na yo moto ogere libala wana, oyebi libala wana te. Ya dada, oyebi biloko wana tolia sa wana. Biloko wana olesa wana, lesa papa. Ya dada moto agere yango, donc ya dada moto ogere. Donc joyeux anniversaire, plein de bonnes choses, mon grand frère à moi. Notre papa, notre yaya. Ya dada vraiment umela, Nzambe abakisa ebele ebele. Encore nena souhaité encore même na émission non. Fifi Sua, joyeux anniversaire. Nazwaki temps osala vidéo te, mais na émission ya Gloria. Joyeux anniversaire, umela umela. Nayebi ke le 16 tozala na yo. Tozala na concert ya Fabregas. Ah, Maestro Showbiz aussi le 16 décembre derrière kaka babi. Eza na nsima na ngai, ndako na ngai wana na prince wana kaka ya le 30 juin wana, non loin ya Sosimat, l'artiste Fabregas Maestro métier noir abi to bénir ba jaloux na biso, to pambola ba jaloux quoi, to pambola na ba jaloux na ba jaloux na biso. Ebete na mona na oki yango vraiment trop na otala Trace Afrique depuis nazawa. Moi je te dis, naoka ba musique mosusu te ya Gloria. Je suis désolé, depuis naza na Trace Afrique, naoyoka papa Hervé, mon papa Oleranson, naoka Fabregas esalanga bien, Fally pe, donc tu vois, côté biso vie Rambo. Mais ba oyo mosusu etikali Robino pe ça va, naoyoka ye. Jouer les ballons. Jouer les ballons, naolela yango mabe. Mais ba les restes etikali vraiment fufu, mapa, lipa mateka, lipa victoire. Kanga journée. Babenga biso babenga yango baguette. Josène babisingo nzo komi problématique o film oyo batike motakala équipe eza likambo na yo. Dis-moi, yo mpe mosusu oza fi des problèmes ka po oza na papa na owera na papa kutu na okofi na grand frère na ofali na ya na ofabregas, yango ozokulukaka baproblème wana. Te, en fait eza ndeni Gloria, omoni so osala oza bien, so moto alingi asala mabe lelo, Gloria, eza na bato baoza derrière yo, tu vois, ye bango vouloir pas. Ata moto aolinga bomo, eza na moto moko oza Gloria oti oza na baproblème. Ah, oexplike bato baomona yango boye te, mais otoleka. Alingi ka 600 $. Ouais, te, otunanga mpo nini? Moni nga mpe bayebaki ifo balianga mbongo, nga bakosanga elongo te mpo bakotisa prison. Eza kaka mo basakake mpo bapesa mbongo. Gloria, basaki yo bongo mpo nini? En plus nayebi soki moto asali oyo aza derrière nango eza mwa mwasi, eza mwa mwasi osukisaki motema abike fo asala yango. Moi je te dis, ata lelo vérité eza te, mais elobi eke ebimaka na eloko oyo omonaki, mais baondima yo te. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin, Josiane. Bambote bato nyonso balingaka o Paris etikali kuna oye awa, okoloba nini na bavrai nyonso ya Josiane Mondele, mama Mondele? Ouais, merci. Nga nga vraiment nde ezoyebi nga banyonso bolinga nga, merci. Na page te, na nga na Facebook moi mpe bato nyonso na désolé na bato basenga nga mi moi na accepte te, na otia mama nyonso nga public mpo so na accepte, Facebook ebloqué. Na osala page te, nangi osala page te. Nangi osala page te. Obanga ozala babone mingi? Te, naza babone ebele. Moi je te dis la vérité, naza babone parce que chaque jour nazwaka moi 200 100 demande d'amis, naza babone, mais nalingi oza na page te. Au début nakozala nango te, mais avec le temps bakoma ebele. Naa na bato te, mais nayisa kaka bato balingaka nga mingi, merci. Nga mpe nalela bino bavrai oyo angaka nde Gloria, bavrai. Bavrai vrai. Bavrai vrai, merci. En plus enayisa sœur nanga Blanche Kinoa, la vraie fraîcheur, hein? Blanche Kinoa wana lela ye, babi ye vraiment so oza ne omoni mama paradis, omoni Blanche Kinoa. Donc Blanche Kinoa, nabosanaki yo te. Nabaki tous les émissions fo nasala, fo natia oza na kati. Nasala émission ya Gloria, nabwaki Blanche Kinoa, Chantal Bola, Chacha Dokolo, Geti Bakika, bambote. Après nani, c'est fini, Divine Nsima na États-Unis. Désolé pas. Désolé encore, mes condoléances, ouais, mes condoléances, désolé, je suis vraiment désolé, je suis avec toi au cœur et j'espère que naomona ye avant nakende. Soki azongi te, toyebi mpe programme na ye te. Ngai nakomelaki, mais ayesingaka aza na Nga mpe naosala to nabenga ye. Bino nyonso nabosani vraiment, bato bapia mbote te, baleki ebele, naoyebanaka te. Nabandaki makambo na mema ngambo, obwaki nga te, obwaki nga te, je suis désolé, naobwaka na, donc voilà. Merci. Grand frère na nga Serge Talanga, ye na Ngola, nga akenda Ngola, ya nanga moto amema biso. Tokenda Ngola kindumba te, Gloria, je te dis la vérité. Ngai te. Bon, bato bofinga nga, nakenda Ngola ya kindumba te. Tokenda Ngola, tozalaki groupe ya na biso, grand frère na nga Serge Talangai. Donc kombo Talangai déjà ça dit quelque chose, oyebi. Batalangai. Ouais, wana c'est mon grand frère à moi, ya nanga propre. Donc ye moto biso na Ngola, tokenda na mama na bana na baleki na bakoko, tokenda Ngola mpo ya nanga atangi na Académie de Beaux-Arts, asala art na Ngola, asala makambo na ba art. Donc tokenda famille. Donc nazalaki mwana ndumba te, nayi mwana palais. Moi, je te dis la vérité, bato bayebi, bayebi nakenda Angola jamais kindumba. Fille oyo bima na famille motakalisme, yo oyebi nde okenda Angola na kindumba, nozwa zemi ya bato kosaka mpo batino na poto. Mobala bato ya sœur nanga Rita, mais na otanga kombo so te, etikali Rita ayebani te, le reste point point point, na otanga kombo te. Gloria, tokobanda lelo ya bano expliquer ba vérité, comprendre que nani moto aosala makambo, nani moto aofingo, nani nani aobana Gloria, nani nani atrikaki yo. Gloria, oyebi ye très bien, donc toza baya mike te. Josiane, nabosanaki, tokomi wana suka, me napozoka question: vrai ou faux, Josiane nde baviola ye pas trois personnes? Faux. C'est mes enfants, c'est ma mère, tomba mama nanga batikala jamais kovioler nga et pas trois personnes, jamais. Nakufa leo na nzela, batutanga, nasala accident. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Merci à Thomas de la caméra, Franck Stema et Yannick Azola, Yaoulé Mouché, le véritable code, Jojo Ngonda Email, la taille avantageuse. Merci à Gauthier Mascotte, l'homme des ingénieurs de banque, Alain Dinamou, je te salue, Yaya. Merci aussi Alain, Alain Django, le roi de Chingago. Merci aussi à Joli, Joli, Ya Joli, Ya Joli Moussunga, Ima, Malorissa Congolaise. Même Nzemba, tous Pépé Lembetolo, merci à toi. Merci à ma vraie, surtout, Oyo Balingaka, Gloria Olangi, je vous aime partout dans le monde. Tout s'abonner à la page dans langue américaine. Je vous aime, je vous love vraiment. On est de cœur avec vous. Ozaka na rythme Congo. Merci pour le soutien à bino nyonso. Merci à Kofi Olomide. Oh vraiment, atikaki nga te, asaki acte moko bolekeli nga moko. Merci à toi, merci à Weranson, merci à Luboga. Là tu es artiste nyonso, Junior Wendo aussi, Félix quoi. De pasteur aussi, mon pasteur Tito Kabunda, le pasteur Kizami, ba pasteur dans son tout, oh balaki vraiment à l'est pour la première comme la kinga, na bon que lo moko nga na job. Bosimba nzoto, me bosimba molimo te, molimo ya Nzambe. Nzoto eza nango ya mabele, nzoto ya camarade ya nkosu, mais na comprendre nakomi nde mona ba leader. Po aucun jour Fally Ipupa a répondre moto oyo akuti bolala pongi, me nga tokomi na biso nde moko ayelika mangolo. Joyeux Noël, je vous aime, bye bye. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende X pass.